Ah, lisolo ya wenge 4x4 oyebi yango ezalaka ndenge nini esalamaka ndenge nini mhm. mpo lelo nde baza wana baza na mama na concert oyo bakobeta bongo le 30 juin na stade de martyr na ndenge biso toyebelaka wenge 4x4 à l'époque bazalaka vraiment bato moko boye donc soki okoti meme ata rep na bango te mwana fokima ndako okoma shege ah lisolo na bango eye lisusu elamusi lisusu bato bazozela lisusu baevre oyo basalelaka biso na ntango wana bazongisela biso yango susu lelo. Ah, vraiment biso tosepela tomona sikoyo bango ensemble mm. na attitude wana ya kala attitude ya kilelo te fo attitude ya kala bazomona bakombo na bango wana oyo ya kala penzababilamba wana kala wana penake mwa polo mwa monene to mwa chemise mwa monene mbati ya monene mm. epi bakati babiro mosusu wana oyo baza lelo Po bureau mosusu bakoki otya mpe diabo bani après yo oleki ye ti ekoti mpe mwa guerre d'esprit moko te. Marie Paul te, Marie Paul ayemba na wenge wana te. Marie Paul déjà kendaka bien avant. Marie Paul na wenge oyo bato babina, Marie Paul azalaka te. Marie Paul batindaka ye na mikili, akende atala soki mikili soki makambo ezokende ndenge nini mpo bango barejoindre Marie Paul. Marie Paul ntango akomi na poto, adétourne orchestre, akomi Wenge El Paris. Oh, ya solo. Wenge ya Kinshasa etikali awa, baoluka ndeni bakoya poto mpo baya kobeta. Mais ye akomi kuna na poto, akutani na bamaster mosusu bazali deya na poto kuna, bacrée Wenge El Paris. Vie moko mpe akendaka Wenge avant. Ferre Gola ye na Tutu Kaluji nde baosa intérim ya animation. Ah. Et donc Tutu Kaluji, oh, mais Tutu Kaluji mpe ayaka chanteur. Ye na Ferre Gola bayaka bachanteur. Werrason nde le roi de la forêt akomisa bango abi apeti nanga place ya oyemba awa eza te, mais mpe botengama na kota animation. Bon, omoni vene mosusu Fally aza moto ya stratégie, aza moto ya vision. Ye demo ye mo déjà raisonné déjà que non, faut abeta stade de martyr. Donc ndenge araisonné faut abeta stade de martyr, raisonnaki abeta Bercy Accor Arena, abetaki yango, bato bandime te aza kotondisa Accor Arena. Est ce que pena Accor Arena bato azoboya babeta na poto banini? Babetaki yango. Donc chef coutumier, donc bambila bacomprendre te, bato baopelisa bamituka bamoto banini. Donc awa kuna ekende kosama mbwana te. Merci na bino tout baabonné ya Clé Boa. Bonjour partout oyo ezwami bino na minute oyo bozozwa temps na bino vraiment ya kotala biso, ya kotala votre présentatrice Sarah Limbuti, la naturelle mwana mongala. Merci vraiment ndenge bozala wana toujours. Soki eloko moko ekoti, boyaka ebele wana mpona kosepela vraiment na mosala oyo nazosalela bino. Esalanga vraiment plaisir ya kitoko makasi. Nakopesa bambote na équipe technique mobimba ya Clé Boa. Namoni bongo Montréal, Jordi nde aza derrière la caméra, baimage oyo nini taosalaka ebomona biso, sans oublier à ma patronne, boss Lady Pichu Mangaya. Napesi yo bambote ebele. Vraiment, c'est un grand plaisir ya koyamba lisusu moko ya bahistorien, tosolola na ye par rapport ya makambo nde ezoleka, donc actualité, po actualité nde mutu esalaka ke biso tozalazala vraiment mpona bino mpe baye oyo bozotala biso, bosepela na mosala oyo biso tozosalela bino. Yambo ete nakotisa invité na ngai na plateau, nakopesa bambote na baye oyo basoutenaka ngai na baconseil, na bacritique, comme mutu lokola Paradis Secret de Londres, hein, la plus belle oyo azalaka vraiment na Londres. Donc bafitu ya Londres, botenir nga rigueur te na olobaka oyo eza ya solo. Soki oza mwasi kitoko, solola na nga, nga mona yebi kaka nde na bando bwaka bino. Donc na minute oyo, mwasi ya kitoko na Londres aanika moko, Paradis Secret de Londres, auta déjà kozala na Kinshasa, déjà retour déjà na Londres. Londres wana pene ezotosa ye parce que ye nde moto akangaki mpena clé ya Londres, azongi siko afongoli makambo nyonso. Napesi yo bambote, sans oublier à Serge Wacha, Serge Wacha Fashion Police, famille Mulumba mobima na Londres, napesi bino bambote ebele bisika nyonso bozali. Lelo naza bongo na historien. Historien, to comprendre, historien akolobela biso mpena makambo ebele ntango mosusu toyebaki te. À travers ye na émission ya lelo, bokocomprendre, bokoyeba ye lisusu oyo azali na monde ya musique mobimba. Kaka nde tolobaka, Montréal Jordi, ekosalanga vraiment grand plaisir soki okotiseli nga déjà invité na nga na plateau, bato bamona ye, bayeba ye, apesa nkombo na ye, aloba makambo oyo ye aye nango lelo vraiment na émission na biso ya lelo. Bonjour monsieur historien. Ouais, bonjour comme votre mère. Bonne santé na moto eke comment? Ouais, santé ezokende bien na grâce ya Nzambe. Donc makambo nyonso ezo évolue pepele. Tosolola mokie nanu vie na yo moko yango eke tokɔta vraiment na mambo eza comme actualité. Oza nani, osalaka nini na monde ya miziki? Oye yango kaka otia esprit nde bandeko ebele mpe batia esprit mpe esimbela bango yango, yo mpe obi te nameka ekopesamelanga mpe? Non, nga naza chanteur, naza artiste et chanteur, Lipador. Natamboli mpe na bamouvement ebele, mais eloko epesa ngai goût nazala musique, parce que grand père na ngai azalaki musicien ya Empire Bakuba, fondateur ya Empire Bakuba, donc Pepe Kale, Papi Tex, Dilu Dilu Mona. Donc ye moto apesa nkombo Empire Bakuba. Donc le fait que nazalaki nde na ndako, nazalaki na bapepe Kale, nazalaki na bajuna Mombafu, na ndomona bango nde basalaka barep na bango, nde bayembaka na palin. E bapapa Lutumba bandaki koya kovisite biso na palin. So nauti chiki, nakutaka bango nde na palin. Et plus bongo mpe banda opesanga mposa nakende koyemba libanda na bamaster. Pourquoi Lipador? Lipador parce que eza pain de la vie. Pain de la vie, donc eza lokola communion. Donc bato balia yango, kopesa bango vie ya libela, éternité. Yango wana vraiment kombo wana, kombo wana bapesa ngo na Ville Nova comme maestro Fab. Outa mpe kuna? Azali. Ok, osala ndeni ya kokotaka kuna? Nauta kuna, ma nazwa chance ya koyemba te. Pourquoi? Parce que y avait déjà bato babanda oyemba bavoix na ngai, y avait que non, baofina ngai, nayaka barep, batya nga libanda, donc Villanova, Villanova mpe bomi okosina makambo trop. Okokaka na yo nde kosupporte charge ya Villanova te. Yango ntango mosusu mayeso atiaki yo mopanzi boyo, oza na belle voix na olinga yo. Mayeso atianga mopanzi te. Mayeso bandaki koencourage nga, ayebisanga ke non, un jour nakokoma star. Et puis ekomi so na ye rep, bayebisi nga ke bayebisi bamaître ke batika nga libanda. Mayeso fa boye mo ayebi te, mais bango bayebisi bamaître batika nga libanda. Oyo bazalaki bachef wana, ntango bakomona bango te. Donc soki na ye, bayebisi nga ke non, yo nde oza bongo, babi totika libanda, fo bandela test. Et puis bongo bongo namoni yango ke ekomi ya trop, nde na baluka ye na ngai na ye okende. Et puis adada yaki obenga ngai, nde tokende na adada. Sikoyo tobandi sikoyo osala mosala na adada, na tosala na ye générique moko malette, et tolingai tobimisa album na biso L'air a sonné. Ezali produit ya Kofi Central ke azwi banzembo ne, atekelaki yango Kofi, atekeli balidor banzembo wana, atekeli yango Kofi. Et puis après là ayaki obunga na circulation, ayebisa biso eloko te. L'heure abungi na circulation, nga mpe namoni ke non, nakotikala bongo te, fo na bosser, parce que eza vie na nga mobimba, musique. Nde nayaki omona lisusu éternel président bébé Buchu, babenganaki ye so pa Fabrigas, nde abengai ngai, ayebisaki. Buchu azala président? Buchu mpe totravailla na ye, azala président na nga te, mais totravailla na ye. Ntango babengani ye, abengi nga, ayebisi nga ke non, Lipador, fo tokutana, noyaka chez nga na GB wana, wafana na GB na avenue Kalongo, nga mpe na GB na avenue Kayembe. Nde na bima wana, nakotela ye na parlente, ayebisi nga: "Tala boye, bani lobi naki rep, mais il y avait des désarts na rep banini." Nayesi na bi: "Yo obule nini?" "Oh non, na obule ke fo nasala makambo na nga." "Yo obule nde nini?" Ayebisi na bi: "Bon, yo oza na visibilité, eza ya mwa monene, bato bayebi nkombo na yo banini, donc so osali ekosimba to oze nano." Ayebisi nga: "Fo torecruter bamusicien." Ayebisi na bi: "Problème eza te, yo so oannonce na TV ke orecruter, baoya." Nde sikoyo tobengaki Arabe masa moko, parolier, aza guitariste, ye moto apesa ba presque bavocal ebele. Arabe lere aye, amemeli biso bato ya nsima. Et puis après bato ya nsima, tokomi sikoyo recruter bachanteur. Donc ye akoyani te, mais nga naosa intérim na ye, nao recruter bachanteur, bato baoyo osala batest, naoyoka bango. So asepelisi nga, nazwi ye, so asepelisi nga te, ezonga na opalaki otravailler. Après namoni sikoyo, on dirait ye mpe, on dirait ka ye mpe, donc ça ne va pas. Natali na Ça esolo. ne va pas comment? Esimba? Ça ne va pas parce que na nde toanda osolola na ye, akomi osala, on dirait ye akomi da Fally. Ozo comprendre? Parce que tokutana mpe na Innocent, na Innocent Balume, na émission mo na Congo epa Joe Star. Innocent ayebisi yo bi: "Ah ya, naoki olongwe, mais courage hein, félicitations, esimba." Ye ayebisi Innocent: "Ah te, biso de esimba de ya." Nayebisi na bi: "Ah yo Innocent, kutu olio diembele, oluka ta succès chez ye, yo ozoyebisi de esimba. Ah te, ebwakisa boma mwana ye." Donc ye kiteti asala bakiteti na ye, donc yo koyebisa boye, mais ye bandukisi boye, ye asali bakiteti na ye. Namoni ke bon, ngai na bato bakiteti bongo esimba nango te, ngai naluka mpe nayekola mpona nayebi nanga trop te. Nde natikaki ye, nazongi, mizongisi na kati ya ndako, nake milamba lisusu banini le na bandi komilambale. Bato bandi otindela nga ti Sephora Bialusi asengi nayembele nzembo Foge, nayembeli Sephora Bialusi nzembo Foge. Donc après moko siko père na biso laka yo daye, yo osengaki non, fo nayembela père na biso, mais namoni so nayembeli père na nga, ezalaka nzembo matanga. Donc Natya yango kaka bébé. Nde natiaki yango sikoyo bébé ne part pas bébé. Nde nasala nao deux titres. Toyokona bato mpe bazotala yo, esepelisa bango comme Paradis Secret de Londres. Ye vraiment alingaka musique mingi. Na Serge Wacha Fashion Police, la billard de lix, alatisa bastar ya baniveau nyonso. Donc toyoka yo, esepelisa mpe na bato baotala yo. Wana bébé nalobi: motema na ngai ekoma nango nde ebale, nakolelaka ai na miso, pasi na nzoto, na mokili ye nakobelela, oyokanga ata mwa mawa, ata mwa mawa. Gentleman, sexman ou rap ne okei wapi ye? Nasali nini ye? Mobali nini ye oyo ozweli nga aleki nga, alataka na swagi plus? Bébé et papa, bébé, bébé, ne t'envole pas bébé. Ah mama ye bébé, wana eza bébé. Soki toyesi ko na foge na vie foge mebela mola ya bolingo ya bozoba boye foge eza te, mpo bato eza monene ye kapitaine azala monene ye meza pete mpo nalinga yo mifo nakoma mowumbu e. Résultat, bolingo oyo ezalaki déjà ya 100, tobima baguninga vrai. Tala lelo oyo tozwi neyo. Résultat, bolingo na ngai mekomi corrompi. Sephora Bialuse, nazongisi zaiko ya kala. Melanga tolona yekola ebota mbuma, yo préféré yobuka yo moko na molili. Pasi eleki nga, posa nazonga mboka, na nzela naleka batalanga liso te. Melanga tolona yekola ebota mbuma, yo préféré yobuka yo moko na molili. Pasi eleki nga, posa nazonga mboka, na nzela naleka batalanga liso te. Pasi ya bato avandaka na ndako ntongotongo, beta ye mbongo te yenye. Makambo na ngai ekoti bajaloux, bajaloux yeyeye. Me nakokende nango vraiment ntina lifobo. Oyebi kozalaka be butu yango. Ah, merci. Yango okokaki koyemba epani te mpo boza même voix. Ah, bon, eza mpe kovanda na motu le mosusu, kovanda na motu nde esali ke mwa baaccent na ye, bavirgule na ye, nameka kopia yango kua. Merci Lipador. Toza toujours na Lipador, tozocontinue na ye. Wana eza bongo banzembo na ye moko oyo azoluka aproduire to mpe asala yango. Bino bato oyo bolingaka kosoutenir bamusicien, baproducteur, bato ya mbongo boa na poto, bolingaka bosoutenir bamusicien, batalent yango oyo bolingaka te ke comme to toyebi déjà Wera, foka mbongo na ngai kepa Wera, na soutenir Wera. Bato kosoutenir nde bango yeyo ana avenir molai, lobi mpe succès makasi. Kutu Innocent otelema te, succès makasi kutu Gesi Mawete o Gesi Fabilous o nani nani otelema te. Donc bino bozelaka ya luka bino. Donc à travers émission oyo esepelisa bino, boluka ye mpe kosala bien. Na suka ya émission kopesa numéro ne ya téléphone. Merci Lipador. Tozocontinue na yo. Ngai nabengaka oza historien parce que oyebi makambo ebele ya kala. Comme yo moko oti kolobake, papa abino azala na bamusicien kala, malgré baza so invité, molimo na bango epema na kimia. Mais yo ozalaka azalaka na bango, mais ka mpe kobetela biso lisolo e arrivaka ndenge nini ozwa chance oyo oza nango, okutana na bagrand star ya mboka na biso côté musique, osolola na bango mpe ozala lisusu mwana ya star. Ezalaka ndeni? Betela biso na mwa histoire moke, e arriva ndenge nini? Ouais, arrivaka ke nga grand père na nga nde star. Grand père na nga di du monde. E arrivaka ke ntango naozala na palin, naozala na baartiste wana na palin, bagrand père na nga, mais bango baosepela na ngai ye, bamemaka nga soki baye na palin ke non, babimi bakei e basala nzembo franc congolais, nga naza. Ke bayozwa grand père na nga, papa Wemba, bayozwa grand père na nga na palais parce que bauti rep là, auti rep, azonga palais boye, bapepe kale bakei na studio na Juna Mombafu. Mais grand père na ngai ayebaki yango te parce que papa Wemba ye kozwa ye na palais. Grand père na ngai azalaka chanteur. Lumona, ye mutu ayemba, chanteur. Ye mutu ayemba kelele mama mapasa, kelele mama nalinga bolingo na nga, naleli ye nga na ndongala ya bandeko, kelele mama mapasa, kelele mama nalinga omingalingali mame, omingalingali mama. Donc ye mutu ayemba nzembo wana. E ntango baye ozwa ye, Ayebisi nga bi: "Ah, mais yo otikala na palais yo moko, non, ça ne va pas, il faut tokende na yo." Parce que na ndako natikali, on dirait nga moko, grand père pas, grand mère pas déplaçaki. Azwi nga, tie nga na car, papa oyemba na car na ye, biso na car na biso, tolandani ti na studio na RTNC. Na ya wana nao reconnaître ke namona baFerre, namona ba Werrason nde ayembaka kendaka, namona baFerre, namoni ba Loko Kanza, namoni baartiste mosusu bazali wana, bajuna Mombafu, Pepe Kale. Toyokutana na ye wana, Pepe Kale ye azwi nga loboko: "Petit fils, viens, viens." Pe yo yaka, tika koko aki osala mosala. Azwi nga loboko, navandi pembeni. Bango bakia koti na cabine, ayoki ayembi, ayemba, ayemba nini, ayemba vocal moko wana, ayembi wana. Ferre aye osala intervention na nsima na ye. Lere asisi wana, abimi. Nga nazaka na maboko ya Pepe Kale, nayoka bango nde baosola makambo na bango. Me nga sikoyo petit dimi na na ntango oloba te, litoi na ngai ekotaka, ezoyoka. Mais sikoyo na kati ya motema na ngai naoloba mpendake: "Ah, mais nga mpe mpo nasala mamboti nde bakoti na cabine bongo, baosani bakoyemba kaka." Donc nga mpe nakobanda mpo oyemba ti kosimba nango, mais or que ezalaki kaka destin na ngai, fallait nakuta na bamamba bongo banini. Et puis ezalaki sikoyo, soki natiki grand père, nake na palais na Bandal na Sinkini, sikoyo nayakokuta sikoyo bapapa wasengaki mpuni, baza bamasa sikoyo ya père na nga Roger Ngoma. Bando obenga papa na nga sénateur. Donc bawasengaki mpuni, bango baza bafondateur ya Wenge Musica Maison Mère. Sikoyo soki naye na palais, nakuta su baBill Clinton, naye kokuta sikoyo baFerre ya Maison Mère, naye kokuta sikoyo babango basele yo banani, baFally baleka na chez biso, baya kobenda sikoyo baplanche chez père na biso na Sinkini wana. Donc bapapa wasenga Agazulu yaya kati wana, sikoyo bamasa mpena bapère na biso. Agazulu azali mwa petit, mais akoma masa na bango quoi. Agazul, bapapa de Cos Mokoko wana mpena, bato bapère bango na ndako ozala na bango. So na ye wana nakuti bango, mais bayebi ke nga sikoyo mwana sénateur, baochérir nga ti nazala na bango banini. Wana déjà na po deya bafranc congolais déjà eza na ba 2000. Donc wana déjà nana ba 9 ans déjà, nazomona déjà, naocomprendre, naomona déjà, naocomprendre. Et après là, tant toyomona Wenge ye mpena kosala na babeti intervention rapide, intervention rapide, babimisi nzembo na bango na Wawera banga père nanga mpe babwaka ye na kati wana. Ezalaki sikoyo nzembo moko, baalbum wana toyoka yango chaque jour. Question tolamuki, donc père atiemba mo disque nango na palin, tobandi oyoka yango, oyoka yango boye bili ntono oyebwaka boye, mamoni akoti na lupango: "Ah, oyoka nga banini, obenda baplan otangena." Ah, jo abwaka ye, mais eza magie te, eza magie te mpo koma boye. Ah, ndako naomona sikoyo bato ngo nayoka na casquette, na cassette wana, mais namona bango sikoyo ya farafara, nakoma obetela sikoyo bamasa na nga lisolo. So nake chike nyonso bango nabi: "Oh, baBill Clinton, baFerre, banani, basaisai basala théâtre, bayaka chez ngai." Bon, jour mosusu batianga mpe tembe banini wana, natanga na bopeto na école mobo na Sinkini wana, batianga tembe banini, rien banini, oyo bayebi sikoyo bandimi. Mais coïncide que mère atinda saisai ozwanga na chike, ayebisa mpena saisai te nanga na tante ndi naolamba boye, okende zwe nanga odifanto na chike. Aya boye na chike, aya ozwanga na chike, mais scandale sikoyo, bato bakotelaki na TV, omona boye ozwanga ntina kati ya salle, babaki nga, ande obima na ngai, bato saisai ye ye nga mpe bouche be naoloba te. Tobima na biso na ye, amemi nga wana ti palais, toye wana, batieli biso fufu, nga na ye todame. Donc euti mosika makambo wana. Donc ti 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 tokomona baFally, mpo Fally grande sœur na ye Tina Ipupa sikoyo azalaki mpena pire masa ya mare na nga. Donc alongwaka banda Bandal Sinkini na Sundi, ayaka ti mpa bamare na ngai na Lusambo, ayozwela grande sœur neti na Ipupa mwa elamba moko boye nde ezalaka kaka. Sœur atindi ye: "Kende kuna, zwela mapla." Aye mpena makolo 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 na ye, ofungola crochet portail boye, nakutani na ye mpe banini: "Ah, ça va?" Banini, akoti ntina kati ya palais, moyeba teke Fally yango lelo banini akomi grand prêtre banini. Donc mais jour nakutani na ye, yebisi nga bi te kobenga nga Fally te, faut benga nga tonton Fally, parce que nga na Fally te nde bato baobenga nga Fally wana. Donc naza tonton na yo mpo yo yebi ngai ya ntango wana, namoni kobotama, namoni zemi na yo. Donc nga naza Fally te chez yo, naza papa mpe naza tonton. Donc etikala bongo papu, donc totikala na respect wana. Merci beaucoup Lipa, Lipa d'or, hein? Ouais. Ah, lisolo ya Wenge 4x4. Oyebi yango ezalaka ndenge nini, esalamaka ndenge nini, mpo lelo nde baza wana, baza na mama na concert oyo baobeta bongo le 30 juin na Stade de Martyr. Na ndenge biso toyebelaka Wenge 4x4 à l'époque, bazala vraiment Bato moko boye, donc soki okoti même ata rep na bango te, mwana fokima ndako koma shege. Ah ouais. So lisolo na bango eye lisusu, elamusi lisusu bato bazozela lisusu baœuvre oyo basalelaka biso na ntango wana, bazongisela biso yango susu lelo. Est ce que ekosimba na temps oyo biso toza? Parce que biso toza bana ya génération ya lelo, nde tolobaka toza na bakilelo. Toyebi te bato bakoyamba bango lisusu na kilelo yango na bandenge bazalaki kobetela biso pa miziki ya kala. Betela biso. Ouais, bato bakoyamba bango parce que eza génération na bango nde eza génération baFally, génération baFerre, génération wana, génération wana eza yango wana mpe kaka bato wana nde bakoma kumisa lelo bave na biso, baFally, banani, biso tuto bafan na Wenge. Donc eza vraiment biso tosepela tomona sikoyo bango ensemble na attitude wana ya kala, attitude ya kilelo te. Fo attitude ya kala, bazomona bakombo na bango wana oyo ya kala mpenza. Balati mpe babilamba na bango wana. Babilamba wana kala wana mpenaki mwa polo mwa monene to mwa chemise mwa monene, mbati ya monene, epi bakati babiro mosusu wana oyo oyo baza lelo. Po biro mosusu bakoya otya mpe diabo bani après yo oleki eti yo ekoti mpe mwa guerre d'esprit moko bo. Donc biso tokosepela tomona bango mpena na concert, babetela biso mpena bakala ibwingi, banini, banzembo wana, bamololo ensemble wana. Guerre ezala te, hein. Po baza deya na baguerre entre bango ya ndenge toyebeli ke baporte parole bafingana banini. Mais lelo prêtre wana nani, Mamadou Jabir, ndamonani atili bango lar nde basangisi bango bongo. Faut baya na attitude wana oyo akala ya Wenge wana, ke guerre te. Werrason de la Forêt, Emery, Werrason, JB Mpiana, de la Patria, Maréchal Mobutu. Donc, ba wana, ba Kokota, ba nani, ba wana nani, nani. Surtout Kaluji, bango wana. Amanda Chante. Bamanda Chante, Marie-Paul. Te Marie Paul te, Marie Paul ayemba na Wenge wana te. Marie Paul déjà kendaka bien avant. Marie Paul na Wenge oyo bato babina, Marie Paul azalaka te. Marie Paul batindaka ye na mikili, akende atala soki mikili, soki makambo ezokende ndenge nini, mpo bango barejoindre Marie Paul. Marie Paul ntango akomi na Poto, adétourne orchestre, akomi Wenge El Paris. Oh, ya solo? Wenge ya Kinshasa etikali awa, baoluka ndeni baoya Poto mpo baya kobeta. Mais ye akomi kuna na Poto, akutani na bamaster mosusu bazali deya na Poto kuna, bacréé Wenge El Paris. Vie moko mpe akendaka Wenge avant. Ye mpe azalaka na Wenge awa, mais akendaka mikili avant, akutani na bamarie Paul kuna, basala Wenge El Paris na bango na ndenge kuna. Mais vie wana aleka ye Marie Paul na ndenge ya succès. Ah ouais, jango mpe monaki auta ozalaka na Kine awa, on dirait déjà zongi. Mais bango siko bakotia bango te mpo bayemba te. Ozo comprendre? Bayemba te, bayemba te, toyoka bango te na kati. Toyokela bango na Wenge El Paris le basangani kuna na Poto et leur Wenge 4x4 yoke Poto. Bango mpe bayo obeta na ndenge na bango ya Wenge El Paris mpe tikali na mopanzi na bango, bango mpe batikali na mopanzi na bango. Mais bato bayemba na Wenge eza baoyo toyebi. Banani? Ndeti banani? Ndeti bafe na biso Basala baJB makambo. Mpiana, de la Patrie ya Maréchal Mobutu, vie na biso Werrason Emery Yayan de la Forêt, vie na biso Manda Chance, vie na biso Alain Pela, ye kutu mwana moke mais grand chanteur ya Chakulenda. Vie na biso Emelia, Emelia mpe so ye mpe bapeti me bayemba. Tata Mobichi, vie na biso Blaise Bula. BaFerre Gola? Te, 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 Ferre Gola te. Ferre Gola tokotia na liste wana te. Ferre Gola wana ayemba te, donc na kati ya disque moko te vone ezalaka. So Ferre Gola na kati ya Wenge 4x4 azala na kati ya liste wana? So otialinga disque moko oyo oyo Wenge 4x4 oyo voix Ferre eza kati, napesi yo nyonso na ntina minute oyo. Masala ata bacoupe te, akende mpe na bastudio, assista mpe na bavoix baninga. Ayemba te, ayemba te. Soki oza na disque oyo batiaka Ferre Gola Eza ebele, eza Eza ebele. ebele te. BaFerre aparticipa, aida mpe baninga mosusu ya Wenge 4x4. Oyede nani? Mpo bato yo okutana na bayemba de afort bachakulenda. Ivone ezalaka mystique. Azalaka animateur na Wenge, aza chanteur te na Wenge. Place baJB baoyemba, vie na biso Ferre Gola ayemba te. Donc Ferre azalaka animateur na Wenge? Ferre Gola, ye na Tutu Kaluji nde baosa intérim ya animation. Et donc Tutu Kaluji, oh, mais Tutu Kaluji mpe ayaka chanteur. Ye na Ferre Gola bayaka bachanteur. Werrason nde le roi de la forêt akomisa bango abi apeti nanga place ya oyemba awa eza te, mais mpe botengama na kota animation. Azwi Ferre na Tutu Kaluji, atie bango babwakaka na Wenge wana 4x4. Ekokota azwa ye mdire problème oyo ya maladi, akoma otenga mama mopanzi. Mais Tutu Kaluji na Ferre Gola baanimateur na kati ya Wenge sikoyo. Ayoyemba. Ferre mpe na kati ya Wenge 4x4, Ferre azala te? Azala me, azala me aye na batemps suka et puis ayemba te na kati ya disque. Po totanga badisque, so toyebi so babi atanga bamission baleka na Villa Nova, bakotanga mpe nga te mpo nayemba te. Donc bakotanga na bango nga mpe te mpo bayebi so ayemba. Naoloba nini wana ntango osamba te. Donc fo maestro fo boye mwana bino ntango, oh, petit wana wana petit na biso azala. Donc bango moko bayebi penaki te affaire azala, mais ayemba te. Banda guitare awenge, banda ove na biso Blaise Bula alobi tendedendo ti esila kpa mololongi ntima, rien vocal affaire ezalaka te na kati ya album wana, ti na Pentagone, ti na suka, ti na ba 97 wana na discoloration na bango wana, y avait rien ya voix. Ferre ye ando ayaka na baconcert, interprété bacri oyo ya bavie wana, ya bavie wana Tutu Kaluji, ya bavie wana ekokota. C'est ça, ayemba te. Bato oyo natangeli yo eza bato bayemba, baBlaise Bula, bato bana na bana mike na niveau baFerre eza baTutu Kaluji, babwaka bavie Emelia, bavie Chakulenda, nani vie na biso, Alain Mpela. Bango bayemba, bango nde bayemba, bato suka, bato. Manda Chante, ye mpe azalaki na kati ya Wenge. Manda Chante mpena vrai mwana Wenge, mpo bango bayemba. Otali na baclip ya Wenge, ozomona mpena ke Manda Chante, malgré bafina ye mpo batya lumière mo boye, emonisa elongi te, me emonisa babilamba. Yebi nzembo wana te? Oyebi nzembo wana te? Yebi bato baotala nga boye, oyebi nzembo wana, vocal Manda Chante abeta na nzembo moko bayemba na bavewera, batya bachakuna basima banini. Sikoyo ve Manda Chante ata balich mo baversasi boye, batakaki alata fort, babi bon, ye tofini na bilamba ne batya kote mo boye, moi ebeta fort. Donc elongi emonana te, elamba emonana sikoyo ya flou, babeta ye sikoyo bongo. Ah, bato bayebi babiloko wana ti bato bazala na baWenge, bata wana bayeba. Biso tanomona soki bapere baosa badeba, Manda bafini ye, Manda bafini ye. Donc otala mpenaki, oh, c'est vrai ko bafini ye, jamais bakotemisa po jamais tokoki kosala émission kote moi eya tomonana bien te, emonisa bilamba na biso kaka, me bilongi na biso ya nomonana bien te. Babenga yango nini? On dirait ça contre jour. Omoni eza donc contre, donc ye sikoyo batie na contre jour. Ntango basali batie na contre jour, donc eyelakisa elongi emonana bien te, mais voix ebima, elamba emonana flou. Nzela nango aza mposa oyo expliquer nga bien na bato baotala biso bacomprendre. Ferre Gola batiaki comme aza second animateur na kati ya Wenge 4x4. Manda Chante ye siko basalaki nini? Batia ba contre jour. Contre jour. Ah, Nzambe, yo olinga Manda te, eh? Oh te, bato tu bayebi mambo wana te. Ata surtout ni tous les musiciens ya Congo oyo ayebi mamba Wenge, mpo biso ta bavrai bana Wenge, mpo ta bandalwa, mpo vraiment na Wenge mpo ozala bandalwa. Eza te ke ovanda na Ngiringiri, oya obeta na Bandal te, oya nde osala na Wenge. Donc oya osala, donc oya obeta te, yo oluka nde mosala na Wenge. Parce que biso bato tokola na attitude wana ya Bandal, mpo Wenge eza attitude ya Bandal. Ba VJB baza na attitude wana ya Bandal, ke aliaka lino, ayebi dayake so amoni na mosika, calcule mama ke makambo oyo oyebisa ye, da ayebi yango. Donc ki 12 ebandani na Bandal. 12 eza nde Bandal. Eza yango bachangu te, bacommune mosusu te, mais Bandal nde pene. Ntango innocent na makambo wana, ntango bango baza mpena bagrand prêtre kota mambo ya biema, balataka Japon trop. Nazomona bato te. Est ce que nga naoboya bato na biso ke ve wana oyo wana olobi kombo nani? Manda Chante aza mwana Ntango ti aya na bilamba oyo ebangisa bavie ya Wenge, bazo batia ye na contre jour. Merci beaucoup, Lipa d'Or. Tozani toujours na plateau na nga, tozosola vraiment surtout ka mamba Wenge 4x4. Yango nde motu ezolamusa mokili vraiment. Tour oyo nazoyeba te, est ce que bavie na biso ya kala bakozongisela biso mambo oyo toyebaka na kala ko comme musique? Toyebi te. Comme komona Adolphe Dominguez, ye mpe azala na Wenge 4x4, mais tomonaki présence na ye na kati ya réunion ya liboso basalaki na Paris te. Tomoni lisusu ndenge toyebelaki fale ndenge nde basalaki réunion kuna, efale bazonga esu na Kine mpo baya lisusu kobongisa makambo peut-être bazangisaki ya kosala. Mais absence ya bamusicien ebele mpe oyo tozali na bango na Wenge 4x4, baza mpe esu na Kine te. Tomonaka présence ya JB, présence ya Wera lobi, nde tomonaki su présence ya Manda Chante, mais baninga misusu baye te. Pourquoi esalemi bongo? Eza kaka ki 12 ka nde moyo koloba wa yango bazokatakata na bato to ndeni? Na répondre ti sikoyo Wenge 4x4, soki baotanga bato basala yango da, tomoni bango bazali wana ti tomoni baAlain Makaba, baDidier Masela, JB Mpiana de la Patrie, Maréchal, tomoni baWerrason de la Forêt, Mairie, tomoni bango baza wana. Tomoni donc oyo aza te, seke azwi temps nanu ya oya te, mais ye place aza ayoki lisolo ke Wenge déjà. Esangani, ekutanaki. Donc c'est que je suis sûr que bango tout bakoya, bakokutana. Donc biso tokozela nde tomona bango nyonso. Mais lokola nao bamisusu baye te atan oyo, mais bayoki ke bamisusu balonga parti ya poto, baza na Kini. En tête déjà eza Werrason na JB Mpiana. Po bango déjà lelo eza ke toyebi ke Wenge Maison Mère na Wenge BCBG nde esala. Tête ya Wenge Musika 4x4 ezalaki Wera na JB Mpiana. Mais ouais, c'est leader ya Wenge 4x4, eza JB Mpiana. Papa chéri, bon chic, bon genre. Donc soza élégant te, oya te. Donc il est déjà leader. Totie na toke na sec. Donc moto alandaki après mambo wana ezalaki Werrason, parce que bato bakolo orchestre bango wana mibale. Donc leader ya Wenge 4x4 ezala na JB. JB Mpiana ti leader ke bato tu balongaka chapeau te. Oh, bato tu bayebi, bato tu bayebi, bave Fally, bave Ferre, banani, bato tu bayebi ke orchestre moko boye soki bandi ocréame sika ndeti bafie na biso Fally bazala na New City, orchestre moko bacréaka na Bandal Sinkini, New City. Fally mpo bazala leader na New City na ntango wana na ba 97 wana, parce que Fally mpo leader, mais ife na biso Degu Mvumbi ye mpe azalaki wana. Donc baoka bolonzi Fally mpo baza JB Mpiana, fe Degu Mvumbi aza Werrason, babina siko bango mibale liboso. Donc na tout l'orchestre ekoma ya bongo, baza na JB na bango, baza na Wera na bango, après ba Adolphe baza, après banani, ba Didier Masela mpe baza, ba Blaise Bula mpe baza. Ozo comprendre? Est-ce que comme ezalaka bongo, est-ce que tomoni deux personnes wana, Wera na JB, deya bakutani, et puis tomoni ba Alain Makaba, ba Didier Masela, bavie Kokota bazali wana, tomoni bavie Manda Chante bayaki, tomoni moni bango tout. Donc c'est que yo mpe soki oye te, donc yebaki na ndako no deyaki grand prêtre na bakutani. Donc faut na laver rapide noki okutana na bango. Ouais, so oye te, c'est que ozwalaka Madou Jabir te. Merci beaucoup, Madou Jabir. Vraiment, ça, un grand producteur. Oyo a produira artiste ebele comme Michael Jackson, oyo atika biso mpe ya son âme. Lelo azongeli susu Wenge 4x4. Ezalaki ndenge nini bake baluka producteur wana oyo azalaki producteur ya artiste moko ya monene ya monde mobimba, aya kosangana susu na baartiste na biso oyo ya kala basalaka musique mais bazocontinue toujours bacarrière na bango? Bon, lelo fo topesa nanu bato tu baotalanga na si bato mosusu bakoboyanga, mais topesa merci no pafi na biso Fally, parce aza Papu, parce que Papu akenda kosala na Madou Jabir avant bato bayeba mambo Wenge, ok, baobeta concert ensemble. Te, loba no bien, no bato baotala ba. Bato baotala ngai vraiment ve Fally na Amadou Jabir avant kutana bavia Wenge. D'ailleurs Amadou Jabir akenda kocontacter Fally Pupa, tuna ye Fally Pupa: est ce que soki nameki osala eloko wana, esimba to esimba te? Fally Pupa ebisi te, esimba, mais il faut osala yango sikoyo ke bazala na baattitude wana ya kala, attitude ya kilelo te. Luka bango, solola na bango, esala bien. Solola na bango mpena, fo benga nao baentête baya, osoli na bango. Après wana nde baentête baoluka bato oyo baoza important na kati ya groupe wana oyo bazalaka. Nde Amadou Jabir akei. Donc soki akokabela, soki akopesa bato la ya mwa conseil, babenga yango nini, bambongo ya conseil mpe bimaka ti ke napesaki mwa conseil, bambongo wana. Donc bakopesa mpe Fally mpe mbongo ya conseil, mpo Fally aparticipe na conseil wana ya évolution ya makambo wana oyo ya concert wana. Donc aza moto ya liboso, Madou Jabir. So otali mission, azoloba, aotanga komba Fally, ke Fally aza moto apesa mpe idée na kati ya makambo wana. Ouais, nga alandaki yango na yo oloba, naoloba mambo ya lokuta te. Te, bato fo bafinga. Soki bato bafingi, seke bato batalaki yango te. Donc soki bato bafingi te, seke baotala te. Donc so omoni bato baleki na TV baofinga jeune fille wana, ataka biloko ya mikuse, jeune fille wana, donc jeune fille wana, seke bato baozwa temps otala o. Donc soki baofinga o te, seke batalaka o te. Donc fo biso tosepelaka bongo ke nasali, nalobi baréponse, babilo mwa solo. Bato place baza mpa bango basouffrir, bayebi makambo wana te. Jeune garçon wana koyeba mambo nde nini nde soki esali, soki baya ofinga biso, bayoloba mpo bango bana recherche te. Biso olukaka, biso osala mpena recherche kene chaîne mega na ngai, nakoti na YouTube, na patrouille, na patrouille, nazwi ndeti na minute ofali mpo tosala film moko boye ya Blacki na France. Donc etalema fort, bato na Kidiba bayebi na bango te, mais Blackin kuna ezotalema. Petit wana azoboma bato na minduki, bateka de la drogue. Merci beaucoup. Présent, c'est Innoss'B mpe ezalaki akutanaki bona producteur wana na Moombi. Mais yo toloba avant que producteur wana akutana na Wenge 4x4 comme baene lokola JB na Werrason, abengaki na Fally Ipupa. Mais tomoni awa na bafoto ezocircule na réseaux sociaux mobimba, Innocent azalaki na ye, baza mpena en bonne collaboration na Moombi. Te, eza problème te. Eza bango nyonso baza baartiste. Ntango ye aza producteur, ye atiaka lar ne mpona baartiste. Ayebi ke jeune frère na biso Innocent aa na actualité. Mombi mpe toloba te, mpo Mombi de azala na baMichael Jackson na partir ya baÉtats-Unis, abeta bafeaturing na bacole na banani. Donc ye ayebani na Mombi no a partir ya libanda. Innocent mpe aza mwana mboka, ye mpe aza mwana mboka. Batala de ya Innocent ke ayebi ke Innocent, ntango aye na Kini, apesi bango bainvitation, bakutana na ye ti bakutana na bango, basoli na bango makambo na bango ya miziki na bango. Makambo biso toloba eza mama Wenge. Innocent yebi Wenge te, le mosusu koleka nga. Donc le mosusu te, mais ayebi Wenge te. Ya tala Wenge kaka na TV, ayebi kaka o Werrason, o JB. Mais mambo biso tovivra na Wenge, ke tomoni mpenake na palais, ndako ekabwani katikati, koto bake kota JB, koto bake kota Wera. Innocent yebi yango te, avivra yango te. Aoloba nini na makambo wana te? Merci. Un libre libre d'or, hein? Par rapport mpe ya baporte parole oyo baza na baWenge, komona na Wenge BCBG pa JB Mpiana, toza na baRoger Ngandu, toza na baMosaka, toza na baporte parole ebele kuna. Koye susu na ngambu ya Wenge Musica Maison Mère, toza na baSankara Dekuta, toza na bavie ebele ebele oyo baza comme baporte parole. Mais boyokani ya baporte parole ezosimba te. Est ce que bazala na bolingo bazala nango? Betana lisolo na Wenge 4x4, bazala comme baporte parole, bazala lokola banani? BaSankara bazala déjà na kati? Avant nazonga nono na question nanga. Te, te, Sankara. Bazala déjà na kati? Bakozala pe te. Bango baza, bango baye ntango Wenge pasuki, Wenge katani katikati, nde bango baye. Nde ekomi soki mamuke, faut guerre ya de l'orchestre babagarre sikoyo. Donc période wana bango bazala no na porte parole te? Porte parole ezali te. Porte parole ezali mise ye mo folika na TV oyo olobela mo orchestre, yo mo fo miteka. Tant porte parole ezalaki te na orchestre, baporte parole ese omona de afale na porte parole. Aka na bato balobelaki lokola baKen Piana, akomaka porte parole? Te, Ken Piana toyebi ye journaliste, mais tellement ke azolukaki olobela da musicien, oza da porte parole na ye. Ata alinga koloba te ke na porte parole afali, mais bato ya baotala bacomprendre ke Ken akoma porte parole afali. Te, soki tolobi bongo, seke il faut toloba mpe Fally Ipupa porte parole ya Wenge, mpo Fally Ipupa alobelaka mpe Wenge, ke ya bato bapesa idéologie ya oyemba, ya obina, ya okoma Fally, eza Wenge. Donc parce que na tous les missions batunaki, ata na États-Unis, ata aza wapi, alobaka kaka ngai idéologie Wenge. Soki seke Wenge, Fally mpe porte parole ya Wenge. Porte parole ezaki ya moto osokoli na ndako na bino, obengi orchestre, programme eza ndeni, CG lelo tokosala nini, mais so te presse aza ake mikili, presse aza boye, aza boye, aza boye. Oloba sikoyo, aye na TV mpena ke na ye, oloba na nkombo ya président ke te orchestre na minute oyo edéplace boye na boye, président aza boye, aza boye, aza boye, apesi bato nde bambote bani asisi abalukaki ye, aolobela uniquement mambo orchestre. Parce que baKen Mpiana aza journaliste, toyebi ye journaliste, mais aolobela mambo afali mpo azwa mwa chicon na ye atia na poche, aolobela mpe makambo na ye. Donc aza porte parole ya mouvement te. Donc pas Fally porte parole azalaka te. Donc baporte parole ya lelo mpe bakoma koya nzela otya zamba mpo baoyaka nzela babundisa baguerre. Sankara mamba Wenge 4 x 4 te, mpo Sankara mpena maloba ne ezalaka choqué, yo choqué producteur te, akima na ye. Te, Sankara kosa bon te, parce que baSankara bayebi ke wana eza bagrand prêtre nde bakutani mpo bamakambo wana basala yango. Soki toyebi ke guerre eza, mais ce que baSankara bavie na biso ya Bandal baa na attitude no ya Bandalongo. Donc soki déjà mokonzi de abeti da nzete, tant silence ekota. Donc bosakaka kipaka ata Wera abeti nzete. Te, soki Wera yebi seke komeka olobeli oyo te, avanda nie. So yo oloba na TV, seke Wera na olobi eloo te. Donc so omoni Sankara Dekuta yo oloba na TV aotake mutu, seke Wera no alobi eloo te. Donc so de la Forêt abengi, ayebisi mpenake Sankara na mono esu na TV te, oloba makambo wana, yebaki achange makambo, aoloba esu te, mpo asalaka kuna, aliaka kuna, bakabelaki mbongo mpo bayebiki azala na Wera, bapesaki makambo te. Wera moto amemai na poto, comprendre? Donc soki ozala na porte parole, soki ozala na porte parole, baporte parole nono bakozala te na mamba Wenge wana, po biso moko deya baporte parole ya Wenge, toolobela deya Wenge na miniti oyo. Donc tobeta lisolo ya Wenge, baFally baoleka na baloba mamba Wenge, baFerre baoleka baloba baHéritier. Tozobanga nde bazala so na boyokani te. Sankara ke na ngambo oyo ya aloba ye nde aza leader ya baporte parole. Ale tozobanga sikoyo na Wenge 4 x 4 nde bazongani na bomoko wana, bayoka esu bombe mo bebime mpo baporte parole ke Sankara kuna akomi kotake JB, akomi kotake. Kasi wana na ebandeli tobande mambo wana, nayebisaki yo na bi ntango baozonga na barépétition banini, baobanda barépétition mpona banzembo wana. Donc babiro mosusu baza bato okata, donc ya labai ofele biso Fally aloba. Donc bamosusu fo bakata, batika na mosika, parce que mosusu bakoyela baleader masolo mosusu na matoi. Leader yo a danger ti koleka yo, kobina danger te, yo rien. Oyo azalaki fo azala, oyo azalaki te fo azala no mopanzi, atala na TV nde biso tunu nde totala. Nde bato tu bana otala. Donc avandi kuna otala penake eh vie pena obina ko. Poso ye na reggae ekomamba tuta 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 oh tuta ndeni. Président Jiba Chebo et Wera Chess Kanden. Moi teke faux. Donc il faut bakata ba bureau mususu batikala na bongo entre ba musiciens na ba musiciens na ba bureau bazalaki. Basololi siko entre bango, bakomi korépéter siko bongo. Yo so omoni ke te nga azala na Wera, osololi na Wera avant rep ebanda. Se rep ebandi, osongi na kiti, oye comme bato tuti, oye otala rep yango wana, otali rep osisi so Wera sisi rep na ye, bobimi na ye, boke na ye. Fo bongo, mpo so eza kaka ye nde bayaka bongo, eza mystique, mpo moto na moto ayanaki leader ne. Biso siko toboyama moto ya leader mpo na minso biso. Comme leader? Leader JB Mpiana, leader JB Mpiana. Oyo azongi na place na ye, oyo tu azali na place na ye, mutu na mutu azongi na place na ye. Yo luka problème na JB mutu azala leader ya Wenge. Congo mobimba, Afrique mobimba bayebi bena ke Wenge 4x4, bon chic, bon genre, tout terrain. Donc JB Mpiana leader na bango banda Wenge banda ti mokolo esila. Donc ti mokili esila, moto achange yango te. JB Mpiana leader, après Werrason na nsima na ye, après totangi bave Alain Makaba, banani, bablaise Bula, banani. Merci Lipador. Comment est-ce qu'on conserve vraiment kozala kafu les 30 jours na stade? Eyinda mabe. Plus de 100 000 personnes bazala wana. Parce que Fally Ipupa pe ana concert obeta na stade de Martyrs na mois d'octobre. Héritier Watanabe pe aza déjà na préparatif ya kobeta stade de Martyrs wana. Eza non ndeni toyebi te. Est-ce que bato ebele bakokota mpena baya kosoutenir Wenge 4x4? Ebele mpe mosusu bakozela no baya no ya Fally po dans les 30 jours eza avant octobre, non? Donc bakota no na Wenge ou bien baolinga no te, biso oyo towana na bato ya Fally, fo no tozela nano tokota no ya Fally boye na boye. Toyebi te koarrive komo ekosalama ndenge nini, biye kotekama to kozala ofele, mutu to aza na temps libre ne ya kokota asalama mutu. Te, Amadou Jabir atie mbongo na ye, so ye biye etekama wana eza mambo Amadou Jabir. Mais ya no fête ya mboka les 30 jours, les 30 jours eza na fête ya mboka. Nayebi te soki tokokisi combien. Toada na ba 57 60 ans déjà, bolimbisanga, pardon, bofinga. Taka tozala na Kini, mais toa na Kini, mais basusu totia yango na butu po Kinshasa tokomona makambo ebele. Amadou Jabir ye mpa na mposa koyisa ti po abimisi lar ne pamba te, aza producteur. Donc ndatie lar nakutani ti bango, bango bazwi chicon na bango, ye mpe faut agagner ata mwa quelque chose mpona bango babiye bato bakokota. Mais eza mpe fête ya mboka, le mosu mpe président de la République bakoya atala mpe banini, mpo le mosu mpe cérémonie moko mpe koza na Martyr wana. Mais Amadou Jabir asololani yango avant na président de la République, batie bango kaka comme babeta wana, eza entre bango. Mais faut billet mpe po ezala mpo mwa eloko ezongela Amadou Jabir. Mais biso tous ko tozela nanu concert ya Wenge. Se concert ya Wenge esili, tomoni ke Wenge pepele, awenge mpe nasali mamona tondo olinga. Après toke concert ya Fally. Après concert ya Fally, tomoni ke esili, après toke Héritier. Tofungoli bango to motema. Fally Ipupa mpena otondisa stade de Martyr, plus de 100 000 places. Fally Ipupa eza te ke abenga bainvité mpo baya bavimbisa le stade, to eza kaka ye moko na F Victime mobimba baki obeta concert mpe bestade mpe plein à craquer? Te, bon, omoni vene mosusu Fally aza moto ya stratégie, aza moto ya vision. Ye demo ye mo déjà raisonné déjà que non, faut abeta stade de Martyr. Donc ndenge araisonné faut abeta stade de Martyr, raisonnaki abeta Bercy, Accor Arena. Abetaki yango, bato bandime te aza kotondisa Accor Arena. Est ce que pena Accor Arena bato azoboya babeta na poto banini? Babetaki yango, donc chef coutumier, donc bambila bacomprendre te, bato baopelisa bamituka, bamoto, banini. Donc awa kuna ekende kosama mbwana te, topelisa biso mituka, bamoto te. Donc mutu na mutu, mutu na mutu amemela biso corona. Te, baoyo baloba Tobanga mpe boye bamartyr oyo tu tomonaka maladi mo boye na mboka ekomi oboma, ekomi kobebisa bavie. Te, est ce que yo mpo raisonna mambo wana oyo bato baloba wana? Kasi toyebi ke après concert ya Fally nde coronavirus nde eyaki na mboka. Siko Fally, siko donc Fally, bato tu bakota concert wana bazwa corona? Ebele mpe bakufa, bayebi bakende na maladi ya corona. Ah, mais non, mais non, eza mambo lokuta. Neti nga nakondima mambo wana te, mpo nga masa na nga azala mpe na kati ya concert wana, bavie na nga babetaka pa Fally, vie na nga Shumen na mbonda, napesi ye mbote mpe azali baemani bambazi bourgeois, baidentité, identité eboloke, identité bababita yango fort. Bango bayeya boye, bayemba moke te, lipa donc bilamba na bive oye na corona te te, betina lelo te, nazwi bilamba boyo nalati yango. So eza corona, seki nga mpe fona nazwa corona mpo bongo bazali na podium, bazali na Fally, barepetaki banini. Eza mama lokuta. Bato balingaka bato baévolue te, bato baza na mposa teke bato. Donc bamona nde biso Fally nde lelo akomi na balar bango, esa bango bien te. Biso ozala na poto awa, bango banoyo osenga biso ndeni mona komolakisa nzeke aleki biso. E bato mosusu ya poto bayokaka mwa kento banini ata. Batalaka ke ah, Fally ndeni akomi na balaka, akomi kolakisa biso ya opeye bakara badanger, mais bato bana bapoto baopeye bakara wana te. Ozo comprendre? Sikoyo esala bango mwa ntima po père moko mpe natala ye na émission wana après concert wana lela, ah Fally, yo olakisi biso mpenake, yo obeti concert, yo babenge Farira, Farira, yo Farira. Boketshu wayambo abomako mba Fally. Eh, Farira, yo Farira, yo. Mais Boketshu, ah, Boketshu oata na nzembo moko te na 2022 obeti esala succès. Mais abomaka bino, boya poto te. Soki alobi boya, boya. Soki abi bobeta te, bobeta te. Moki aka leader na bino to. Leader ya banani? Aza ya Wenge 4x4, ya Fally Ipupa, ya Ferre, ya JB. Azela, omona, omoni se Wenge, omoni se Wenge sisi obeta anakini eki obeta na poto. Boyebi yango te. Obeti mpe concert. Ota Madu Jebi Mambalo bate. Premier wa yambo aza. Bato batala Madu Jebi Mambalo mpo bamona nzinga Mambalo bana okosa. Bobanga makambo, pardon, Boketshu. Amadou Jebi aza mwana poto. Fally Ipupa abeti ye na poto mpo aza résident français. Mbongo afutaka bambongo ne impôt na France. Bamama mwana avant ayebaki yango te. Mais tellement ke avandi na France, akutani na bamaster France, bamaster bafrançais na bamanager baza na France, baexpliquer ke non, faut koyetisa dossier a, faut landela a, faut landela a, faut ya a, faut ya a. Akotani yango, alandi, ake, akutani ntina na maire ya France. Donc ata Boketshu moi te, bayaki batumbi babiloko, mais concert ebetama kaka mpo alandeli loi normale. Donc bakonile concert bongo te. So Wenge baa na baprocédure kuna mpo Mamadou Jabir a grand manager ya monene. Donc so aye na France, ayebi ke a funa landela, a funa landela yo kasi ye place mingi mpo ye avanda na France, ye ayebi France. Et puis bato wana balobeta musique baza barésident français wana. Temps ya okase bango esu ndule te, baokase bato bayebi baloi te na bango na France, et puis baza bafrançais te ndoko okase bango. Mais bato bafuta baimpôt na bango na France, oyo bayebi baloi oyo elekana na France, ayebi ke ere ozo na koti na komi, nakomi na la mairie ya France, na obima awa na ke boye, akokota ne akolandela papier ne normal. Neti Fally boye, aozonga esu, akobeta esu na France, totala so bakokanga ye su ndule, aobeta l'aise. Bango nde tembe oyo biso aloba, bango nde tembe. Merci beaucoup, Lipador. Ok, déjà nakoshite na yo motuna na nga suka ezali ke komona baartiste na biso ebele babisi baalbum na bango, malgré touti clan Wenge, toleki déjà page wana, tokoti siko na clan mosusu. Baartiste ebele ya mboka na biso babisi baalbum na bango. Fally abimisi Tokos de na ye Gold, Innoss'B abimisi Mortel 006, Ewiti Watanabe susu abimisi Mi-Ange Mi-Démon, Ferre Gola Jésus de Nuance abimisi mpe album na ye déjà Dynastie. Mais tozomona yango te, tozoyoka te, mais tozoyoka yango kaka na batelefone, mais na babaffle mpenza nde biso kini tolingaka baffle. Musicien mpo toyoko na kini obeta, faut baffle nano eyoka yo, après biso bato tondima yo. Siko toyebi Toyoka nanu te bango tu, toyoka bango te. Bango nyonso bamusique na bango ezoyokana te, mais toyebi ke babimisi baalbum na bango. Héritier toyoka te. Héritier azoyokana na ye, toboyi te. Baninga ebele mpe babimisi baalbum na Fally mpe oyokana te. Bon, nayebi te nini toko répondre ngai na motuna na nga. Oyebi ke mambo esila kala oyo, baquestion na bino, baréponse ya biso. Ezalaka bongo. Te, ezalaka su bongo te mpo tosolola entre biso mibale. Donc kote moko nga mpe nakotuna o mpe yo mpo répondre nga, eya nango normal. Omoni, Fally Ipupa eza abimisi album te, bato bacomprendre te, bato faut bacomprendre. Fally Ipupa abimisi album te, Fally Ipupa abimisi suite ya banzembo etikala ye na kati ya studio. Donc eza continuité ya album. Donc eza album mosusu te, eza kaka album, eza lokwa contrôle kaka. Donc nabimisi ye contrôle, mais banzembo mosusu etikali na studio, il fallait nabimisa yango nzela moko, mais esili ye nano bien te. Donc il fallait na travaille yango bien nde na sisi sikoyo travaille yango, tellement ke contrôle eyebeta nango kaka, naboka yango mpe kaka na terrain. Soki aboki yango bongo, mais Innocent soki abimisi 0 Mortel 06, eza album, premier album na ye. Mais ezoyokana te, ni bavue nde toyebeli Innoss'B na bavue, mais Te, oh, neti nga na nanga fan na ye te, mais naoyoka banzembo ne pa bapetit demi baoyemba nzembo oyembeli jeune fille wana sope Naomi Kembo, Naomi Kembo. Omoni, neti nga na nanga fan ne te, mais naoyoka ngo bapetit demi baoyemba ngo banini. Donc okende partout, kende oyo na monoko ya bana mike ti baoyemba ngo Naomi Kembo. Nzembo inosaka bapetit dimi nde baoyoka. Donc soki kutu déjà nayebi soki bana mike baoyemba, mpo bana mike bapesaka nzembo mpe elengi, mpo soki oyoki da nzembo mpa bana mike, bana mike bakangi nzembo seke pepele. Donc bana mike déjà baoyemba Naomi Kembo, donc elakisi déjà ke disque ekomi ti mpa bana mike seke pepele. Toki mpe Héritier, toki pa vie na biso Ferre Gola. Vie na biso Ferre Gola abetaki Pyromane, esalaki neti ezwi. Tomoni abimisi album intégralité 16 titres, Dynastie. Topesa yango na temps parce que eza première fois na ye ayemba banzembo ya bongo. Eza banzembo asali amélanger bacouleur, abeti amélanger bacouleur, abeti rumba trap, abeti banzembo mosusu, alobiki eza bazouk te, mais eza bazouk bane. Donc ozo comprendre, banzembo mosusu eza bazouk, mais alobiki eza bazouk te. Donc abalusi, balusi, balusi banene. Donc eza pour la première fois, donc c'est il faut topesa ete amesana nango, amesana nango, amesana. Oyebi ke série moko babengaka mpe na biso Fally rapper, babi te Fally akoma rapper. Fally alaka beta basuite live banene, bato na Koffi Olomide ku père banene, nzembo nini ya Fally osepela nango te? Nasepela na Miesta, Miesta publicité kutu. Ozo comprendre? Comment babebi mamu na oloba te? Comment babebi mamu? Tala, yesu alobi ke asepela na Miesta, Miesta. Ok, wana kutu eza publicité, mais eza nzembo Fally ayemba ya publicité mpo ayembango lokwa barap. Ezali nzembo R. Kelly, mais balusi yango, ayembelango miliki Miesta. Ye obi asepela na nzembo wana na bagenre bacouleur wana. Bango nao batiaka yango ka te, bango bandomona ngo nzei wana rap. Ok, wana eza rap te, wana eza donc musique, eza rumba chanté, donc eza barumba R&B. Bango bayebaki yango nano te. Ntan wana bango mona ngo lokwa rap, Fally akomoyemba rap. Ok, toye na bango na couleur mosusu. Couleur wana esko ezala a na 12 Wenge de esalama mwana. Toyoki papa chéri donc Wenge eza na mwana na Wenge. So bango tout tellement baya osala na Wenge, bacomprena Wenge bien te. Donc kidiba kaka ya kidiba. Donc bayotimbela yango après 5 ans, so mpe 10 ans passé, boyolamuka sono bapongi ke e bando beta banzembo bongo de ifisaki biso tobeta yango. So lelo ntango baobeta yango, etie mwa retard molai makasi, esengaka mwa temps. Donc topesa bango temps, topesa vieux Ferre temps, topesa na bamusicien oyo baoya na bamiziki wana, topesa bango temps ya koyekola français, prononciation ezala bien, mpo lobi esepelisa biso. La biso lobi mpe baobeta badisque yango mpe baozela mpe baplatine banini, topesa bango. Merci beaucoup. Présence ya Koffi Olomide kozala mpe na concert le 30 juin na stade de Martyr mpona kosoutenir bandeko ne ya Wenge 4x4. Eh, mais ça, eh, ça bien. Et ça bien parce que bah, fait Koffi Olomide babima déjà avant Wenge. Bango bango babimaka ti. Bango babimaka déjà avant Wenge. Bango baza bato soki baye mpe baomotive Wenge, bango mpe bamotive Wenge mpe bave. Ntango mosusu à travers ya koki mpe komemela Wenge 4x4 bafani mpe batondisa sur stade wana. Te, Wenge 4x4 eza deya na bafani mpo bandole mobimba toya Wenge 4 bino botondisa stade de Martyr, bokangamaka kota vita. Te. Ezala. Bandal mobimba ta tona bandal sinkin, bandal bisengo Abdula Mola. Koffi na minute oyo aleki, aleki Wera. Nani? Koffi. Na mamu nini? Na succès, na batrophée aleki JB kutu koloba te. Aleki, donc aleki bango tout na minute oyo. Te, donc compare bango na bongo te. Te, eza na boyi yo te, mais na jeta okende pena, donc azosala bafeaturing na bastar ya bapays mosusu, mais Bastar te. Bastationna kaka esika moko. Te, bastationnaire te. Bawera raison baya na bashagi ana Kinshasa. Shagi aza grand star, vous comprendre? Ba La Fouine alongwa yo dameti na palan Wera. La Fouine aza grand star, vous comprendre? Koffi Olomide asala makambo na temps na ye, abeta badistinei banini, esala basuccès nango na bamakambo na ye. Mais époque bawera ezali mpe époque moko boye ya danger. Tomoni mpe bawera basali mambo badanger. Bawera abeta stade de Martyr ye moko. Werrason, JB mpe na mpe abeti stade de Martyr ye moko plein. Koffi Olomide mpe aye na nsima na bango, abeti mpe stade de Martyr mpe plein. Donc baa bamusicien, donc tokoloba teke Koffi Olomide aleki bango parce que Werrason aza formateur. Werrason abimisa. Tikala komamaki formateur oyo nde bato balingana na bango yango. Otali Doudou Kaluji de jour wana bazali na bamwadu Jabir. Wenge Musica Maison Mère eno ya baorchestre mosusu. Kasi lelo toloba oyo baleader oyo na génération, tokita siko na génération, so tokiti na génération oyo eza lelo, baleader tout baa na génération lelo eza baleader oyo babima na Maison Mère, Maison Mère ya Werrason. Oui, toujours otangi Héritier Watanabe, Ferre Gola, Fabregas, Robino Mundibu, nani, Brigade, totangi nani, baleki talebele. Donc nazo toke na quartier na te, confirme kaka na mise moko Fally Ipupa. Po oyo tu batikali na nsima baya te, badina na libulu, baa na sa cantine. Fally utiliser basuccès baninga. Jamais. Fally utiliser ne, est-ce ya Nzambe te? Fally eza mwana Nzambe nde kaka ayembi na nzembo wana mwana Nzambe. Donc aza pena taka eza lipasa. Donc lipasa, lipasa nde moko azalaka pembeni wana, bato bamonaki ete abundisaka. Donc ye moto afungolelaki baporte wana oyo eza ya milili wana. Taka Fally Ipupa, Timba Anelka. Donc kombo ne vrai sikoyo yango wana. Ya solo. Bato bayebi te kombo Fally Ipupa Timba Anelka. Eh, donc aza pena Ntimba Anel, donc bato bayebi te kombo ne yango wana Fally Ipupa Ntimba Anelka wana Koffi Olomide moto apesaka yango sikoyo mpo azalaka le transfert le plus cher. Ye osala batest te nde bato bayaka kosala test oyo alamukisi bango lelo mpena na oyo test kuna eyinda te. Koffi Olomide atinda bato mpena ti Bandal pecho wana oyoka lisolo na ye na Bandal azobina fort, azobwaka fort fo namona pecho wana bayela ye pecho wana mpe bavie Monze Malanda bamemela ye pecho wana Victor abengi prise pecho wana. Bon, c'est wana na micho na mpo ya mopao mokonzi bamemela mopao El Maravilloso Fally Ipupa Ntimba bamemeli ye wana mpe mopao amona ye déjà kaka bwatali ye e aspect moto oyo bina nano via bandi obina mbamo sur place azobina mpena koyemba nano ayembi vocal ya ve na biso Safane de Picho ayembi mpena boye biso ah te yo fozala kaka azala wana vana 3 jours na mpo ye moko akoka ata kimia azongi su tala na temps aye tala na temps bamasi babisi yo nde nini oke quartier latin bani yo fo tikala kaka bamosusu na quartier yo tikala bamosusu te Fally ke oluka vie na yo kende na oza vie na yo kende na bavie babi te Fally soki lelo esimbeli yo te olobaki biso bandoki moto okangaki yo fo zonga kuna wana eza orchestre monene fo kende obeta kuna nde bazwa Fally inde inde bakendani nti kuna te mopa ozwa petit ye bani apesa mbongo ye apesa nde Fally apesela Fally la ke oh, mais bato bakende oluka na baarchive batala mpena bahistoire ya Fally Bourrompela grand chanteur ya quartier latin. Babourrompela bazala na ba jus d'orange yo sikoyo ozobaki Fally bapeselaka ye mbongo mpo aya quartier. Les transferts les plus chers nga te na lobango. C'est normal wana mwana banda okumisa te ezaki mwana banda te. Banda bosala mabe te ezaki mwana na musicien kaka te kaka Fally na banda bamise baebele na banda. Mais babimaka bayebana te bamise ngo ebele banani. Non, ntango nanga bakombo te bayebi bato oyo oyo baotala biso na minute oyo bayebi ke bamisi ya bandal mpe bayebele oyo baleki Fally mpe na makambo te. Lelo kende oluka bamusicien oyo baza na bandal na minute oyo baleki Fally na makambo baya te. Nga musicien nti nga mpe musicien nti est ce que nabeta na orchestre Fally te? Est ce que Fally moto liesanga te? Nakoyebi na tv na bandi oboya na nga mpe Fally aopesa nga rien et puis aosala nga mpe loo te. Mais so na ondime mpo na otaki mamba osala bamusicien oyo mpe ya génération na ye baosala yango te, baorêve trop, bazorêve basele oyo baorêve bave wana banani ntango natekeli na kombo natekeli na kombo moni sele oyo aorêve oyebi vie na biso JDT Molopo ye mpe mwa bandal wana soko yaya bave Fally mpo ve Fally abengaki vie sele oyo rêve aza rêveur. Asala succès. Succès ya kala. Animateur oyo azala na succès koleka sele oyo à l'époque azala te na bagénérique nomonaka générique eza na éducation. Bagénérique nete bagénérique ya Wera oh bagénérique ya fait de la forêt bagénérique ne. Aza mpe kaka mwana banda est ce que ozoboyisa? Mwana banda mabe te mais aza sikoyo na vision mokie et puis aza na vision mokie et puis aza ingrat, ozo comprendre? Soki neti yo, est ce que yo kolongwa lelo na chaîne osala obanda oboya patron na? Jamais. Kasi boss lady Pichu Mangaya na ndeti nani? Pichu Mangaya napesi mbote mpasi azali sikoyo tala sikoyo ke ye mama française. Tala sikoyo ye alongwa bana 4 na poto yo moyo moninga. Ye alongwa sikoyo aloba mais salité na nkombo ya de la forêt et puis na moto atya ye po a Fally Ipupa atya ye po na album na ye mais afinga na Fally Ipupa. Je comprends, eza na sens te, eza na sens te. Donc eza de ingrat, c'est que biso tout faut l'action ingratitude donc aza musicien. Fally opakaba te soki bolingaki makasi boye poine. Bakabelaka motu mpona na eloko ti bo bakabelaka motu. Héritier akabaka atalaka efo motu azala na eloko nde nakabeli. Héritier akabelaka bato na ye, Fally mpe akabelaka bato na ye omoni. Fally akabaka te. Wana ye ono akabela te. Bana bandali bozalaka toujours ka pembe na Fally, bokumisa Fally, tandis que so bwana baproblème boki osenga Fally eloko apesaka bino te. Oza temo oyebi osa assemblée mpo eza TV. Ah, nasa assemblée ndeni? Est ce que tosola se nga mpena nde omona mona motu loka moto asala assemblée? Oyo ezanga nini? Nde omona nga mpena moto loka asala assemblée nini? Te te te, nga na moto asala assemblée. Okomisi mpe mpona bongo te lobaka ke vie na biso Fally okaba te mais biso bapeti na bande tosoutenako kaka. Héritier wata kuta mwana bandal te mais ya kokabela bana bandal. Te seke yo de odama lara Héritier Watanabe. Ata moke te na ndia nanga te toyokaka masolo. Nga soki nano dama na nga lara Héritier Watanabe te mais na kati ya Braza liboso ya vie na nga nakenda na Fally Ipupa ke napesa ni 10 francs ke Olivia auti États-Unis aye bamemi biso ka na délégation Fally Ipupa ke napesi ni 10 francs ke elo te tanga na kati ya beach mpe na babana ba mal à l'aise napesi ba mal à l'aise na sinkini mbote tomati tokei kolala na Braza hotel ya ofele na grâce à Fally Ipupa. Soki mpe Héritier nano nazwango te epa Ferre Gola nano nakenda te epa pa nani pa Celeo Scram donc akosala yango te mpo wana eloko te. Donc ozo comprendre baza na vision moke baoloba lobaka trop na batv so baye bagangi gangi ebele. Bien sûr oyoka bano balar, mais vision na yo eza mokie. Baza na vision mokie. Fo babeta banzembo ke ake na stade ya Cameroun, bato bandimi, bacongolais baya te, me bayembi nzembo na yo wana. Oke na Abidjan, oyembisi bato, bato bayoki, baoyemba lingala. Baoyemba lingala eza te. Motuna na nga suka eza boye: JB Mpiana aza na préparatif ya album na ye, esali plus de 12 ans. Oboti mpe mwana mpe akoti classe, asisi mpe école primaire, ake mpe école secondaire, mais bazongiseli esuma bawenge 4 x 4. Faut bapréparer banzembo, faut babimisa single moko kaka na kati ya wenge 4 x 4, mais ye moko balle de match ezali ti lelo, abimisa yango te. Na répondre, aza artiste te, aza artiste, ayebi ke oyo wana ezali projet na ye, projet na ye ekima te, projet na ye ebima kaka. Mais ce que eza lokola kupi chance bapesi ye, po avant bato bayoka ye na album na ye, bato baodécouvrir ye lisusu na bamaster. Donc bato nde baoyoka elengi wana na eyembeli, oyemba wana na 4 x 4, epesa bango goût, ebenda esu nzela album na ye, mpo bato baolinga sikoyo basala nzela suite ya banzembo wana, bayoka retrouver mpa JB. Excuse, JB de ayembi fort nde baloba: "Ah, JB ayembi fort na disque wana wenge." Disque na ye mpe mosusu ebimi ti disque na ye moko, biso tout toplonge na disque na ye, toyoyoka ngo. Eza stratégie na ye, eza stratégie. Michael Jackson moto abeta combien de disques? Soki deux disques, mais taba concert ebele, toloba nini? Merci beaucoup. Mot de la fin na bato tu balandi yo, dédicace so mpe numéro ya telefone ezali, okoki opesa mpe na ndenge oyo oza artiste mpe boye, moto moko bamonani asoutenir yo ka nde ezala. Wa merci nano na mpo oyambi ngai et merci na chaîne oyo. Nasi bato tu baotala nga, bao bayebi bamasolo na solo eza solo, oyokaki bakobenga bafort. Donc napesi mokolo chaîne merci place azali e bamambo ebele efongamela esu chaîne oyo. Napesi masa na nga Kairos Chilanda na France, napesi Chandrak ya Kolo International mbote place azali, masa na nga Mish Pakabeya na France, napesi Lido VIP Police de Paris, napesi Soja ya mboka, napesi mbote place azali Jean Baptiste, napesi masa na nga Maro Swag, napesi John Mwamba, l'américain John Mwamba, napesi mbote place azali, napesi DJ Ronald Zamba Ndule, napesi Nyama Bololo, Général Teka, Kevin Esio, Jos Romaye, Jogo Nganga, napesi millionnaire Christivia Dika, Jojo Dika millionnaire, nabosani so nani lisusu? Napesi MC Kalieste, napesi DJ Dakazara, mokonzi ya tolo tolo, napesi mbote place azali, e Blandine Dilu, Mireille Dilu, Martine Ngolela, napesi na Naomi Chiko na Strasbourg, napesi Sofia Chiko, Sami Muzembo, Ova Muzembo, napesi pasteur Riki Muzembo mbote place bazali. Merci. Numéro ya telefone eza te? Numéro na nga téléphone: plus 243 993 22 79 15 na suka. Bandela. Donc 9 misato 22 79 na 15 na suka. Donc bato tu baobenga direct nga. Merci beaucoup à Livre d'or, hein? Livre d'or. Merci na Kolo Nzambe nde moto apesaki biso vraiment opportunité to mpe occasion ya kosala mosala oyo ya lelo. Bonne fête na bachrétien, bachrétienne nyonso, parce que dimanche a déjà toujours célébré fête ya Pâques, fête ya mwana mokonzi oyo andimaki kokaba mwana na ye mpo na biso baye oyo na bino bozotala biso, tozala na bomoi ya seko na seko. Tocélébre yango vraiment kitoko mingi, tocélébre yango susu na émission ya lelo, vraiment ekosalanga énormément kitoko, vraiment ya mingi ya koleka. Merci na équipe technique mobimba ya cleboa.com, hein, la chaîne d'actualité. Na boni bongo mon réalisateur Jordi nde azalaki derrière la caméra. Mais respect à vous, hein, ma patronne boss Lady Pichu Mangaya, napesi yo bambote. Merci mpona baconseil na yo, bacritique na yo, vraiment ezo marqué nga vraiment na mosala na nga oyo ezosala nga très kitoko. Vraiment ozalaka bongo na biso bato tozosala peni na yo, okozala jamais déçu, okosepela vraiment na mosala oyo. Tozali bebe, kobanga te. Merci na bandeko tu oyo mpena bolingaka nga, oyo bobenga nga mpona baconseil. Kobenga ndonga te mpo bando ofinga nga na telefone, mpo na moto ya liboso te na internet to mpe na baémission, nasala baémission ya bajara boye, mpo so obina finga na ofinga na ngai yo, mais yo koya wana te. Émission na ngai, natiaka numero na ngai te mpo na na expose yango mpo na moto nyonso abenga ngai. Non, natiaka yango mpo na baconseil, bacritique wana, besoin mpo soutenir nga, osponsorize nga, osepela na nde nasala mosala, nde natie numero wana mpo bobenga nga eno, mpo banda kofinga. Soki ofinga, nazala nanga mpe impoli na ofinga na ngai mpe bino. Donc tosepe to aimer baémission, topartage yango partout, esengi topartage. Ekosala nga très kitoko mingi vraiment na otikela bino artiste na bino azwa vraiment temps ya koyemba parce que aza artiste musicien, toyoka mpe ba œuvre na ye, ekosala très kitoko. Bino mpe bato bwana besoin bosoutenir ye, hein? Numéro eza wana, apesi mpe numéro na ye, bobenga ye, bosoutenir ye. Aza na talent, aza artiste, aza na avenir. Tosala makambo kaka ndenge ezala. Tomona mpe lelo baartiste ebele mpe bazwa vie, pourquoi pas ye mpe? Bosala ye mpe lelo azwa vie, akóma lelo mpe grand na monde ya musique na biso, parce que ye koko na ye mpe azalaki musicien, malgré atika biso na mokili ya kolo Nzambe, mais toyebi ye, baœuvre na ye ti lelo mpe ezomanifeste. Donc ekosala biso mpe tosoutenir ye, acontinue toujours na mosala na ye oyo ekosala kitoko. Paradis Secret de Londres, la plus belle femme de Londres. Namona nanga basi ya kitoko, mais eya na fille moko te na Londres aya kitoko lokola Paradis Secret de Londres. Akitoko, ana ta ya kitoko, amako minene, nayebi te. Bafille ya Londres, bosupporta présence ya Paradis ndeni na Londres, bondima kaka aleki bino. Famille Mulumba mobima na Londres, napesi bino bambote. Mon bébé Lionel Messi, mwana Paradis Secret de Londres, Lionel Messi, le plus beau bébé de Londres, le plus beau bébé de Londres ezaka Lionel Messi, mwana Paradis Secret de Londres. Sans oublier na Serge Watcha, Fashion Police. Famille Mulumba mobimba, napesi bino bambote ya trop. Nalingaka bino mingi mpo bino mpe bolingaka ngai mingi. Donc Paradis Secret de Londres, ozomona déjà babiema, donc biloko ya Londres yango ekotaki yango, fo tosalaka promotion bilamba yango. Donc bazara nyonso euti Londres, atiaka nanga tembe to bino mo bomona euti Londres pa Paradis Secret de Londres. Ensemble oyo nalati, Zara, talon kutu koloba te, donc ya makasi mpena, donc ya Londres, Paradis Secret de Londres. Eza teke elamba ye alata na Londres yango amemeli nga na Kini. Akoti mpa na boutique ya Zara, acréele nga babord, amemeli nga. Ha, yo mpe comme oza na besoin soutenir nga, asalaka mambo Paradis asali, kobwaka ezala nango epa na yo, ekóma yango gratuit. Merci na bino tu bozwaki vraiment ta. Natike bino artiste na bino, boyoka ye, ekosala très kitoko. Sans oublier na Junior Kabananga, joueur azotelemisa baimmeuble na Bandele, ezaka ye Junior Kabananga, aza na 10 immeuble na Bandalunga oyo aboyi yango ya kosala découverte. Omona baimmeuble, bino mpe bajoueur boza libanda mboka, boyo otelemisa baimmeuble nde Junior Kabananga atelemisa baimmeuble na Bandal, ekosala kitoko vraiment. Merci na bino. Sans oublier Espace Trocadero, hein? Espace Trocadero chez Bijou Meta, Mama Fachi Beton. Espace Trocadero chez Bijou Meta, Mama Fachi Beton, Maître David Enjo, Strata Coach, Mama Chantal, napesi bino bambote. Association les Mama Fachi, napesi bino bambote bisika nyonso bozali. Natike bino artiste na bino, bocontinue na boyoka ba acapella. Wapi na banda nzela nzela koluka na bayeba yebanga rabi, botalanga te na Facebook, bolukanga te na Instagram te. Nakota boloko na ndako enganga, nakoma kobatama mpo nakonda mikau, hospitalisé na ndako enga yeye. Yoka mama Paradis, soki ndako étage ye s'effondre ye, a catastrophe ya séisme ye, yokofunda wapi? Érosion, ouragan, mezanga tribunal akose plaindre na la vie nanga. Wowowowo, moto nyonso ayebi hotel nango eza papa na Lisha Nemar na Orega. Tala ye mazotambola aleze ye na kimia nyonso. Merci.